Bandeko na ngai na Sud Ubangi, bandeko na ngai na Gemena, na Akula. Est-ce que moto oyo alobaka l'habit ne fait pas le moine? Mpo na bino aza na raison? Est-ce que bino bokanisi que bato kaka oyo bazalaka na ba cravate, na chemise ya pembe, na costume, bango nde balingaka Congo? Est-ce que bobanzi te que moto mosusu akozala ne kaka na coupe, na mwa polo, na mwa lipapa, mais aza na bolingo ya mboka mpe akoki koservir mboka? Nautaki na Gemena, nakomaki Akula, namonaki, nayokaki mpasi. Bamvula ebele, bato oyo bana bakombo minene oyo bino boyebi, bamonaka mpe bazalaka komona oyo nga namonaki. Bamonaki epuis bapesi mokongo bakei. Ntango tokopona bakonzi, bato bakosalela mboka Ubangi, esengela tozwa kaka bango mpo bana bakombo oyebana, to esengela tomeka na kokanisa, topesa nao chance na bandeko mosusu oyo ntango mosusu baza na bango na bacravate mpe te, na bachemise ya pembe te, na bacostume te, me bakoki mpe kosalela mboka. L'habit ne fait pas le moine. L'habit ne fait pas le gouverneur. L'habit ne fait pas le sénateur. L'habit ne fait pas le député. Motema ya moto nde eza le plus important. Moto moko aloba na mboka na biso libanda eza kati te. Tozala na ngele, tozala na mayele, topona na mayele. Tokolanda kaka kombo to tokotala moto nini oyo akoki mpe kosalela mboka. Ubangi enyokwami mingi, bana Ubangi banyokwami bamvula na bamvula. Nga nabanzi ke tokoki koloba mpe ke bato bazalaki na chance na mbano ya kosalela mboka basali mission na bango te, batikela mpe bato mosusu. Natombeli bino bolamu. Nzambe abatela province, territoire.